Lumuka ya bendele ina mezungama na ba surveillants sambanu ina ikele ya ngolo ba makesa samu na kubumba bendele yokele na mwa bendele ya fioti kusonga ti Nzambi ya beto ikele na kifulu ina kimvuka yayi kusalamaka banda mvula mafunda mosi makumi sambanu sambo na kuvutuka ya nitu ya Papa Simon Kimbangu. Bau kukatukaka na kati ya chorale ya Yeluselemi, kuna boponaka bau sambu na kupesa ngemba na nitu ya Papa Kimbangu ina ta kuvutukila betu na bwala na yandi ya Nkamba. Kasi na Matadi mayo kuna yo telemaka nde kimfuka yayi kubutukaka. Bubu yayi yo mepesama na beto nyonso sambu na kopesa lukumu na kopesa ngemba na kopesa nkembo na Papa Simon Kimbangu, na kopesa nkembo na libundu ya Papa Simon Kimbangu. Bawina ke na kubula malembe malembe mibudi mpungi na kati na libundu ya Papa Kimbangu, bomekatuka na ndambu ya ya ntoto ya mvimba, bomekatuka na Afilika, bomekatuka na Eropa, bomekatuka na Amerika, bamekatuka na babwala ya mpila na mpila. Baumekuisa awa na bwala Nkamba ya ntete na kupesa Nzambe lokumu, ya zole samu na kutunga bwala Nkamba Yeluselemi, ya tatu samu na kubaka lusaku munu ya masonga boke na kuzaba ti Nzambi ya beto ke Nzambi ya luvuluzu moyen bo vingila vingila mpamba mpamba ve Boke tubaka ti muntu ina ke mataka na bwala Nkamba ya ke bakaka lusaku munu ya kukonda nsuka. Ndinga na papa Nzuzi Simalanda na lingala. Botondi maman Izakarine, botondi bandeko banso bozali kolanda biso na mayele ma bolobi te. Toyebi ete bandeko ya poto wana tomoni bandeko ya ekuluzu ya motane oyo babengi ete Croix Rouge, bango bakozalaka bongo mpo ya koyeba bongo na kosalisa bato bazwi bongo makama mpe bongo na bongo bato ya bokono nde akoyeba bongo na kosalisa bango. Nzokande batata mpe bamama manso mana tozali kozela bongo boyei boyei bwa uh, Tata Molimo Mosantu mpo ete ayeba bongo na ko uh, kozwa lokumu la ye. Ezali bongo esengo makasi, esengo makasi wana tomoni bandeko bamemi bendele, kasi bendele ya monene, ya moke mpe ezali. Nde tokoyeba bongo na konongo mpenza oyo azali bongo boso, ezali bongo mama mopesi mitindo. Ye nde akopesa bongo mitindo ya koyeba bongo na kosala mai masengeli. Oyo ezali bongo lisanga ya basenzeli eyamba biso. Bazali balati sokoto te lokola bato bakolobaka. Tokozongelaka pamba te bato ebele bakolobaka ete na eyamba ya Tata Simoni Kimbangu basoda oyo bakolataka bongo bilamba ya pembe pe mayi ya eh, kasa mobesu te bazali balati sokoto te. Bazali bongo basenzeli mpo na kotia bongo kimia onte eyamba ya biso. Nde na bongo tozali komona mama mopesi mitindo akoyeba bongo na kopesa mitindo. Nakoyeba bongo na kozongisa elobeli epai na yo. Yo nde ozali bongo moko ya lisanga mei oyeba bongo na kolimbola bato makambo manso mazali kosalema. Mama Isaac. Ntango ya lokumu nkembo mekofinama ya oyina mama ina mekwenda na ntwala mama dirigeante pasi Dion Povesa yandi kele na ntwala kuna samu na kopesa lokumu nkembo betke bikila beno ntango ya kolanda yau na ngemba. Alignement, amis de gauche à droite. De gauche à droite, fort. Alignement. En place. Musique, gardez-vous. En place. Gardez-vous. Vous les amis, salut. Tata Simon Kimbangu. Fumaye mfuadi. Imvuka ya Yesu ikubale mfano tembo India tata moyo tukulombela baba fluye watama ndidi. Équipe de Dada, exercice, marche. Les itinéraires à gauche, gauche. Pour les itinéraires, musique. De notre Dieu, Sadbi et Papa Simon Kimbangu Kiangani, le représentant légal de l'Église. na Nzambi ya beto Papa Simon Kimbangu. Kokota na kimvuka ina yokele kaka ntima na nge mpilo tatinda nge nge kota na kimvuka ina nge kuma mobudi mpungi nge kota na kimvuka ina nge sadila Nzambi. Kuna na zulu ba ange ke tubaka nkembo nkembo awa na ntoto beto mpike tuba nkembo aleluya na Nzambi ya beto Papa Simon Kimbangu nina batata na beto kubikilaka beto Nzambi na nge Nzambi na mono Nzambi na beto nyonso nina kevandaka na ndinga ya kokulumuka ya kevandaka tata ya mawa tata ya zola dibundu na yandi yawi ya ike na kokwenda na ntoto ya mvimba Papa Nzuzi ata bantu ke na kopasika mosi mosi me bantu ya mpampi mosi mosi kele na kokota samu na kutuba ti bana ya jiteki bawi na ke ya kofuluka mingi mingi samu na lokumu ya Nzambe na beto boke vandaka bonso bandeke na zulu kana bomemona Papa Kimbangu metelema bompi ke telemaka samu na kopesa yandi lokumu nkembo yina mebonga na yandi na minoko na bango Papa Nzuzi. Ezali bongo batata mpe bamama bandeko balandi te eyamba biso ekabwani te. Tata mokonzi ya bule uto mokolo na misa mibale azali koloba ete pole na molili ekozala esika yoko te, esengeli babongo na kokabwana. Tata Diangenda ayebaki mpe bongo na koloba na maloba oyo ye atikaki, lokola toyokaki tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani atiaki yango liboso ya ndako ya ye mokolo na misa mibale ya liyangani ya bilenge. Nde kuna Papa Diangenda alobi ete botala lolenge nalateli, botala likambo nini bomoni ya likeseni epai na ngai. Nzokande bayaki konongo, balobi ete chaussette ya tata mokonzi ya bule ezalaki bongo na bokeseni, nzokande ezalaki na chaussette yoko ya lokolo mosusu alataki ya langi ya moindo mpe lokolo mosusu ezalaki bongo ya langi ya bule. Nde tata Diangenda alobaki ete oyo bomoni elingi koloba ete likeseni liyei, bokabwani eyei. Nzokande Papa Ditele bazalaka mpe na masolo na Papa Diangenda koyebisa ete Ditele lolenge nalateli boye okoyeba mikolo mikoya na bambula ekoya likambo yango elingi koloba nini. Elingi koloba ete bokabwani ekoya, bana ya Nzambe bakotikala, baoyo mpe babongi te ya langi ya moindo bakoyeba bongo na kokenda. Lelo loye Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana Papa Diangenda ayebi lisusu kozongisa likambo yango ya koyeba bongo na kolobela ete solo bokabwani esi eye, banzembo eyembi ya jeteki bokabwani esi eyei lokola Satana asengaki yango maman Isakarine Nzoto. Kabwana ya teleka mekokwinama kuna muntu na muntu kubaka mayele benke na komona bilombe yaya betke na kubinga na kikongo makesa bawina minoko na bao kele mbaka be kuna moke yingula Papa Sami na bwala ya Suisse musicien tala bampangi mpila bokele na kosala Papa Dani Buboti na bwala Belgique tala bampangi kiboke na kosala bayina kukusaka be beno tala kisalu bampangi ya beno bamibuti mpungi ke na kosala moke na komona bampungi ya nene nene yoke bonso bamakutu ya ba elephant bawina ke na kubula bankaka kele na bampungi yina kele na nti boke na kubenda bankaka yome kondamaka bonso mubiongi boke na kubula na kusonga ti a lokumu yai Papa Nzuzi lokumu satana kusosaka na zulu zambu ya monaka nkembo yai ya ba ange bapesa Papa Kimbangu ya kutuba munu na nima na ngei nkele muno ya uyina ke na kubenda kukabwana tala bampungi ya mpila na mpila tala bankaka ke na kukula yoke pasika bonso likelele na lokumu ya Nzambe ya beto Papa Nzuzi nsima. Botondi bandeko, tozali kokoba bongo lokumu lokoyeba bongo na kopesama epai ya mama Marceline Yala elongo na maître du 15 bango Lutadila, maître du 15 Lutadila nde batindaki mwana na bango Papa Diamond, ye mpe azali bongo moko ya babeti ngombi na lisanga ya bandeko bauti bongo na ekolo Angleterre, mingi mpenza na Londres, mpo na koyeba bongo na koya kolobela makambo yango. Solo azali elongo na biso awa, nzokande mpo na komatisa bongo lokumu ya tata mokonzi wa bule mama Nzotondo Izakari. Lokumu diaka na mami Mambu na papa Cochon bawinaki na kosala kisalu ya ngolongolo sambo nzambe ya beto kobaka lokumu na mama Florence papa Dani Kisolokele bawina kele na kosala kisalu na bau sambo bizuzi kukumi na beno na bifulu nyonso yina beno kele nzambe ya beto kinjaka lokumu nkembo nzambe ya beto mebonga na lokumu beto kepesa beno merci mingi na bampangi mibudi mpungi ya faki na kati ya bwala ya rdc europe asie amérique mpe océanie kuna bosongaka beto musique l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille ya solo beto kena kokwenda malembe malembe kasi mutu alomba tete na papa cochon bampangi na beto bayinaki elanda bokoka bonu kolanda misiki mpila yoka ebutila beno na nganda sambu bampangi memata na bwala na ntango ya toti mpe tokutukila beno papa cochon kutila botete misiki yinake na bubula kuna.